Shalom et bien-aimés dans le Seigneur, c'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Ata moulaï a boutou souka tongo et talanak. Vérité, ate yena escalier. Lokunta te yena assassin souka nango vérité komak. Na yeko lobe la basi abakisi. Na, je parle dans ma qualité de prophète de l'Éternel. Eza na ba fie bele vi na bangwe koma ya ba kisi. Na ye kolobe la basi nyo so ba kanga mi bali. Mama wana bota mwana mobali. Papa na bota mwana mobali po yo kanga ye na kisi ke. Bino basi nyo so bo zana poto. Obo kanga ka mi bali na kisi. 2021 ekita. Emata, emata, ekita. Bobe na maboma. Basi ama kisi. Mwasa zo kendo kanga mobali na kisi. Seka sa sirna kitoko nete. Seko za mwasa fiko fiko fion. Mwasa za sirna kitoko na okanga mobali na kisi te. Mobali za sirna poshi na ye. A okanga mwasi na kisi te. Bobongo la mitema na nomi 2021. Message na nga eglise lelo za laki. Les ténèbres ne régneront jamais. Basi boti ko kanga mibali na kisi. Toyeba kama mbasu na Afriki. Toyeba kama malada mpese na Afriki. Lelo malada mpese kota na poto. Mbasu kota na poto. Bato ba kisi. Tana mama mokwa uti poto. Azaka na Belgique. Atiki mbali na bana. Na ide ka ye voyaja. Ndo ka ye marabua sukola ye. Tana marabua so sukole kisi anwe sali ye mabe. E bimise biloko na njoto akati biyamba bayende pananga atiki beli mbali na ya yeba kite mbasi ya poto bakomo yako suko na bango na kinchafa mbasi ya poto bakomo isi mbarabu mbali na bango la plupart ya baso ba uta poto ba oya kinchafa ba oya ndeko suko la ba oba yako suko la te mbarabu wana batinde la waba blo na nini na poto botika bakisi. Nga la kaite ma fia kinchasa ka bazaba kise komi na bino basi ya poto. Po ma fia kinchasa nyoso basukola bamo la plupart ya ba fia kinchasa. Surtout ma fia kinchasa se ma mikboni mibali ya poto. Ba omo na lokola abo amikbo makaka. Nangine li sa mutumoko le tenebre ne renyeron jamais. O kana mobali ya na kise o bebi si fwaye na ye. O bebi si misala na ye. Bo so kagi mobali na kise zalaka na ye. Ndeni yo kagi mobali na kise mwoke obima mibali mususu. Ozata tina te, mwasa bakisi, mibala bakisi, 2021, nzamba ko bimisa bino na poasa, nzamba ko frape bino koleka coronavirus. Omwende kwa baka corona, eza mke papa malediction, nzamba osa bino na kata vya bakisi, basa bakisi, mibala bakisi botika, fongola mubali la nasa avina ye, fongola mwasa nasa avina ye. Yo jen fili kola iPhone, obi malaba koko, obi malaba tata, mabele no eza ki songe komi poso poso, nikola ba tata batu. Yo, ma mwana koshen fina ilambate, longo la kape a ilambaba otuna babi, oyo, mira makbanza tonini, basi ya bakisi, 2021 zamba opia bino zelate, 081-375-2794, bo panza mesajo, bo ba voya lobi, bo tika e, tane ti mamo, atiki na Belgique, siko mobali na lobi, asonga susute, idzo kayaka awa po ba sukole, akomisa mobali nyama, yango bo gange la mibali, bo benga la mibali, bo domina mibali, njo ka bo koma basi ya ba marabu, ba ndoki, soke za ki musala nzambe tene, ngena bonde elete, abena kali bo mango, basi ya bakisi, ke le Seigneur Dieu vous bénisse.